Liteya Kanda bimi te. En tout cas, biso ba comédien tokotika te. Ba comédien mpe bomonana awa te. Ba oyo ya jaloux wana. Oyo ya motema mabe. Yo mpo oza jaloux mpo yo mpo comédien. Ngai naza jaloux te mpo na ye kolanda boninga na pasi. Ba comédien balinganaka na ba matanga na ba morgue. Mais makambo ya Denis Lessi wana alobi na ngai mpe nayoki mpa motu moko boye babi eza Denis Lessi apetaka motu na ye, alobi nani ke na pete motu, abengaka yango petase. Oui, mais ata bapetaka, mais makambo mosusu alobaka eza nalobi ye abengaka yango nini petase. Motu oyo bino na Kinshasa ezalaka kaka mai eninganaka pamba te. Eh libanga mpe eningisaka mai, mpe eningisaka mai. Bacomédien eza kaka tolata tolata uniforme ya matanga, tokende na morke, tokende koambome sonyi bikamfwambino na mitu na bino, boza sonyi mpena. Président Masumu, sangisela biso bacomédien oyo ya Maluku, ezala ya Kipesi, tosangana, tosala bareunion, tolongola bahaine. Aza na bikamfwambile na mutu na ye. Bikamfwambile nini lisusu? Bikamfwambile, ça veut dire eza biloko oyo basalelaka mosaka, bafinaka boye wana. Ah, ok. Aza nango na mutu na ye. Peniel auti kosala publicité na ye, olobi ya basous-vêtement. Tomoni olobi o Peniel asali publicité ya sous-vêtement, ye kofongola magasin ya sous-vêtement, yo okomi manager ya sous-vêtement. Okoki kozwa idéologie wana te, obeti ye ibora boyaba. Mais Denis Lessi alobi, biso toyebi que seul mwana oyo sœur na biso Marie, Marie Misamu atiki ezalaka Ruth Misamu. Mais aujourd'hui le pasteur Denis Lessi alobi que aza seul mwana oyo mama na biso. Pasteur Denis Lessi aza na badiarrhée de la bouche na ye. Ye moko azoloba déjà ke napetaka. Moto azoloba déjà apetaka. Ye moko alobi napetaka baplan na ngai. Sikoyo tokolanda moto azopete. Conseil. Libala mosusu ozokende, olie ezala adoration, ekomi intercession. Ya ndeni? Libala mobimba bando okoma Nzambe moto moto mobali na ngai oyo. Mais libala ezalaka adoration, mama. Oza kaka Nzambe, merci na bolingo oyo opesi mobali na ngai. Mais yo libala ekomi nini? Libala mpo na yo ekomi nini? Intercession ya moto, tinda moto, milimo ya basi ya mabe, poudre bapakolaka emona mobali na ngai te. Nyonso wana nini? Bolingo eza te. Idéologie star ya nini? Star ya nsima ya zongo, aza star ya zongo, aza star ya zongo. Idéologie oza star ya zongo. Nayoki kanyinga nyinga mpo na yo papa, mama, nayoki kanyinga nyinga ya makasi, kanyinga nyinga na motema, kanyinga nyinga oyo nazoyoka. Denis Lessi, osali wote. A mosali na Nzambe, fo kaka kopesa ye part na ye. Mosali ya Nzambe, soki obungi, telema. Nzambe alobi ke mosali na ngai akweyaka, telemaka. Me ya mikolo nyonso te. Kanyinganyinga ezosala ngai ye, nazoyoka kanyinganyinga na motema, kanyinganyinga oyo nazoyoka. Soki ozalaki esika moko na ngai, soki idéologie, soki idéologie, nalingaki napengwa na nzoto na ye, nalingaki napengwa na nzoto na ye. Kopengwa na nde nini? Explique non. Napengwa na nzoto na ye, tobeta na makofi lokola mibali, twakakakaka. Idéologie abetelinga moto atombolaka drapeau na mboka. Pasteur Denis Lessi, papa, na video wana mwasi atyeli yo bibelu na ye likolo boye, azwi bibelu atye likolo na yo. Papa, tokozokende wapi? Papa, église ya Congo, bosangana, bolukela Denis Lessi nini solution. Solution nini? Akomi kofingisa église. Afingisa église ndeni? Ye abi kote kuna baobete 12, Yesu azobeta bango 24 na mipende ya basi nde 24. Papa Denis Lessi, mipende ya basi likolo ya makolo na yo nde 24. Ayaki kosala publicité ya maison na ye ya basous-vêtement na basoutien. Omona bavideo wana, bafoto wana? Natali yango. Osepeli? Omona na nzoto ya bien, frère Mike, en tout cas atapaki ya kote te. Tobeta masolo ko, mama. Kasi wana pose question. Babalaka nzoto ya bien te, babalaka mwasi na vi. Soko obali olo nalinga mwasi mpo na tai, okokufa, tai etikali. na baabonné nyonso, bino nyonso bosabonne, en tout cas merci infiniment. S'abonner, partager, commenter, en tout cas ekosala biso bien. Soki osabonne, ofini na cloche ya notification eza wana, okomona eloko moko boye eza wana na coin lokola ngongi. Soki oclique wana, ebimiselo trois option moko, bofini kaka option ya liboso, ekosala ke ozangaka ba émission oyo tobanda okoyisa te. En tout cas merci mingi na bato basoutenaka biso, bosoutenir biso na mosala oyo, bacommentaire, en tout cas ekosala biso bien. Mais bato mpe bolingaka nga te, en tout cas nga nalingi bino bosoutenir biso na mosala oyo. Aujourd'hui nous sommes là avec Petit Évêque, donc na ye nde tokobeta masolo concernant makambo oyo nyonso ezoleka lelo na baactualité na biso. Toyebi ke touti komona video moko ezocircule ya pasteur na biso Denis Lesi. Toyebi te wana eza nini. En fait tokoyoka ye, toyoka oyo ye akoloba nde ekosala ke to, donc avec lui nde tokobeta, tokosola na ye tout au long de cette émission. Petit Évêque, d'abord non, tiens, non, tiens, ah, Petit Évêque, bonsoir. Bonsoir mama Bobete. Boni? Mwasi sans hydroquinone. Oh. Naza malamu mama. Ah, baactualité eza mwa ebele. Tokobanda kobeta nanu lisolo ya actualité ya ndeko na biso Jenny oyo aza danseuse. Bautaki kobeta ye mpo mobali na ye, toyebi te, bavimbisi ye na liso. Est ce que na babolingo, toyebi ke bolingo ezalaka eloko moko ya esengo, bolingo ezalaka eloko moko, ntango babengi bolingo, donc ça veut dire faut bolingo ezala. Nayebi te okoki koloba nini par rapport ya ndeko na biso Jenny oyo babetaki ye mpo mobali na ye, idéologie? Idéologie, aza na bikamfambile na mutu na ye. Bikamfambile nini lisusu? Bikamfambile, ça veut dire eza biloko oyo basalelaka mosaka, bafinaka boye wana. Ah, ok. Aza nango na mutu na ye. Idéologie, okende kobeta mwasi, mama, mwasi aza wor, mwasi aza matière moko précieux. Ntango ozobeta mwasi, ozalaki boxeur, bozobunda na moninga na yo mobali na ringa to nini, okotya mpe idéologie devant moninga nde mobali boye akobunda te. Okotala idéologie yango boye, nzoto lokola pede, mamoneni makasi ya kobunda pa Jeni. Jeni, yo mpo lemba, nayebi te. Nayebi te, lukatu wana basalaka physique, ntango bato babinaka basalaka physique. Jeni, okoki kozwa idéologie wana te, obeti ye ibora boyaba ngala. Oh. Bon, eza facile kobeta moninga ibora. Tala, namona mwasi abetaka mobali, mobali azoganga: "Boya na bomie, boya, boya." Botala boye, mobali nde aza na se, bazofini. Jeni, okoki kobeta soki idéologie wana te. Zalaka na esprit ya kinois. Tala, eza na bakinoise mosusu awa, mobali abeti gauche, azongisi gauche. Jeni, okoki kotika lisu, lisu, lisu batekaka yango na magasin nini yango. Moni, nazopesa bafille conseil: libala mosusu ozokende, olie ezala adoration, ekomi intercession. Ya ndeni? Libala mobimba nde okoma: "Nzambe, moto, moto, mobali na ngai boye." Mais libala ezalaka adoration, mama. Oza kaka: "Nzambe, merci na bolingo oyo opesi mobali na ngai." Mais yo, libala ekomi nini? Libala mpo na yo ekomi nini? Intercession ya moto, tinda moto, milimo ya basi ya mabe, poudre bapakolaka, emona mobali na nga te. Nyonso wana nini? Bolingo eza te. Abi abetaka ye déjà d'habitude, eza la première fois te, mais afandi, afandi, azali un espoir ke mobali akoki kochange, mais mobali azochange te. Boya ye. Oh. Boya ye, aza mobali te. Abalani. Mama, divorce. Mokolo Jeni akokufa, mama ya Jeni, yo soki oyo bozobenga mobali wana akoluka mobali mwana mosusu apesa mama ya Jeni. Jeni atombolaka drapeau ya Kongo na mboka wana. Loba. Jeni azobina, atomboli drapeau, bayebisi congolaise. Yo betelaka biso star mikolo nyonso. Mais ye paza star. Oh. Idéologie paza star. Idéologie star ya nini? Comédien. Star ya nsima ya zongo, aza star ya zongo. Star. Aza star ya zongo. Idéologie, oza star ya zongo, oza star ya zongo. Po yo soki ozalaki star, star nini akobeta mwasi na ye? Wana zoni abeta mapata mokolo nini? Te, to mosusu mpe Natuni. To mosusu mama Sylvie akangaka na ye motema. Mama Sylvie akangaka motema. Mama likofi bakangelaka ngo motema to okokufa. Jenny, soki okokangaka motema mpo na makofi ya mobali na yo, okokufa. Ah. Wana libala te. Wana eza salle ya bourse bakotisi Jenny mikolo nyonso. Bazotangisa ye gauche droite, gauche droite mikolo nyonso. Tala kombo mobali nani? Idéologie. Idéologie. Idéologie tala ngai awa. Idéologie. Luka baninga na yo mibali na bafaye wana bobunda. Nakotinda Yuri Kalenga abeta idéologie. Hey, eh, Yuri te ata yo moko. Yuri bazobeta ndeko na yo congolais. Yuri alobi lo te eh? Yuri Kalenga omoni idéologie te lokola ye alakisi makasi na ye pa Jenny Yuri kende oza mobali bobunda na, na, na ye wana makambo bolingo Yuri abunda na ye ye alakisi ye nde mobali alakisi ye nde champion goganes ye gogane ye nde gogane kanyinganyinga ezosala ngai ye nazoyoka kanyinganyinga na motema kanyinganyinga oyo nazoyoka soki ozalaki esika moko na ngai soki idéologie soki idéologie nalingaki napengwa na nzoto na ye nalingaki napengwa na nzoto na ye kopengwa na nde nini explike nono napengwa na nzoto na ye tobeta na makofi lokola mibali twakakakaka idéologie abeteli nga moto atombolaka drapo na mboka baeveke mpe babundaka toyebi ke baeveke koba évêque koba auta na lola akiti mbala moko na se évêque te wana mpe ndokamwisi nga mama nayekola borse natika maboko ebela sikamu nakokaka lisusu kobunda te mais degra ya badega oyo nazomonela ezosenga nini kozongela mwa pratique ndambo yoki idéologie conseil ya suka nakopesa yo eh. kende oluka mwasi ya bakuluna oh. yaka awa na kinshasa basi ya bakuluna baza ebele tolukelo mwasi abongeli yo jeni abongi na tendresse idéologie jeni abongi na tendresse jeni abongi te na mwasi obetaka na poto jeni wana abinisaka bana namona ye na coca soki coca bazobina na coca natali boye nalobi oh. azala mpe na bebe mwa mundele babina ne na poto eh, tala nanu niveau nazo raisonne kutu na mariage na ngai nabenga jeni aya aposte oh, babengaka nini koposte kopreste aza moluba bocomprendre lingala eza eza te na monoko wana ozosopisa te mai kaka te mama wana okateli sunga lingala mama kasi olobi nazosopisa mai te me esopa yo soko okokoloba esopa nga nini eza monoko na nga nayebi maloba mosusu te nasala nini monoko ya nga moko natengami eza mai te hmm. ngai nalobi ke ezosopa eyokitisa mo bamo mosusu emiekokolobaekitisanga nini pantalon euh. ekitisanga pantalon outi omona video ya nani ya ya denis les na penel denis les bamatiseli ye pene lokolo likolo boye là c'est l'homme de dieu nani namona video ya leopold te ye afingaka leopold mais nazomona ye leopold te leopold oyo nayebi yango wana apôtre de la nation oyo totikala na ye oyo aboyami na bouchon denilas afingaka apôtre mais apôtre atikala kozwa jamais video mwana mwasi oyo baye na peniel amatiseli ye mpende yango tomoni yango tomoni paster denis les papa na video wana mwasi atyeli yo bibelu na ye likolo boye azwi bibelu atye likolo na yo papa tokozokende wapi papa mipende ya basi yango eza ya ndenge nini oyo batyeli yo mipende milangi te oyoka yango te epuis paster azoseka eh. paster azoseka place avandi na bandimi na ye bouteille ya whisky na mese toloba toloba te tozokende wapi mon papa évêque pascal mukuna ozomona eglise ya congo bosangana bolukela deni lesi nini solution solution nini akomi kofingisa eglise afingisa eglise ndeni ye abi kote kuna baobete 12 yesu azobeta bango 24 na mipende ya basi nde 24 papa denilas mipende ya basi likolo ya makolo na yo nde 24 omoni papa tozokende wapi toloba tokoloba nini mama je manque le mot nayoki kanyinga nyinga mpo na yo papa Mama nayoki kanyinga nyinga ya makasi. Kanyinga nyinga na motema. Kanyinga nyinga nazoyoka Denis Lessie. Osali wote. A mosali na Nzambe faut kaka kopesa ye part na ye. Mosali ya Nzambe soki obungi telema Nzambe alobi ke mosali na ngai akweyaka atelemaka. Mais ya mikolo nyonso te. Peniel auti kosala publicité na ye olobi ya ba sous-vêtements. Tomoni olobi o Peniel asali publicité ya sous-vêtements ye kofongola magasin ya sous-vêtements. Yo okomi manager ya sous-vêtements. Te mais ye aza manager ya Peniel. Peniel ya sous-vêtements. Apesa ye ba Peniel asalaki publicité ya sous-vêtements. Eh. Ye sikoyo aza manager ya sous-vêtements ya Peniel. Eh. Nga mutu nalobi te ye moko. Alobi Peniel soki alataki ba sous-vêtements ayaki kosala publicité ya maison na ye ya ba sous-vêtements na ba na ba soutien. Omona ba vidéo wana, ba photo wana. Natali yango. Osepele omona na nzoto bien. Frère Mike en tout cas tapaki à côté te. Tobeta masolo ko mama. Bon kasi wana pose question. Babalaka nzoto ya bien te, babalaka mwasi. Oh. Na vie soko obali olo nalinga mwasi mpo na tai okokufa tai etikali. O nalinga mwasi mpo na beauté okokufa beauté etikali. O nalukaka kaka mwasi oyo azalaka na deux chambres na salon, salle de bain cuisine. Okokufa salle de bain cuisine ekotikala. Mwasi mwasi se makanisi na bwanya na mayele. Batai nini oyo bazosomba na ba na ba couleur bazopakola na matenga boye bazopakola yango boye. Na nini? Petit avec le bano bapakola nini? Bazopakola ba couleur na ba matenga na bango po tomonaka ke evimbi ye minene. Dirabole ekenda wapi? Botuna bato bamela dirabole, bacuba bango ba dirabole bakomaka bangulu. Bokomi kosalisa ba mabele ya chirurgie, bosalisa nzoto ya chirurgie. Oyo mwasi mwasi dodane dodane ya mafina mokolo kokufa. Dodane ya mafina. Oyoki? Mwasi mwasi mayele, mwasi mwasi mutu, mwasi mwasi dodane te. Mais eloko ekontaka liboso aspect physique. Aspect nini? Nanu mwasi physiquement. Mama, musicien moko ayemba soki totali ebele na mabala bazanga banini babote oyo batonda bote mibali basali nini baleka bango. Kende na boulevard na Butus omona kaka bonjour tonton kaka bango nde batuli tala bango bote. Ah, Nzambe alola. Mikolo nazoyebisa kaka bato batiaka ba make-up, eh. Tindelanga photo na yo ya sans make-up nabangisa nango mwana. Oh. Bo bango nyonso batia ba make-up bazalaka. Tindelanga photo ya sans make-up nabangisa nango mwana. Ah. Petit évêque. Mama ndenge oza boye, noza boye oza naturel. Ni beauté, ni rouge à lèvres, mobali akomona yo te. Fozwaka peinture ya jaune otie na elongi. Ozopakola elongi couleur mirama kwanza. Ah. Petit évêque. Petit évêque, attends. Omonaki libala ya Ruth Misamu. Ruth Misamu abalalaki na nani? Na Manix. Manix Chibuka. Mwana na bina, hein? Ruth Misamu abalani na Manix Chibuka. Hein? Aza mobali na yo Manix Chibuka. Manix Chibuka bombela biso Ruth Misamu malamu. OK. Aza orpheline. Akwai na maboko na yo Manix Chibuka bomba ye pe malamu. OK. Toyokolanda na yo ba leçon ndi ya bato te. Oh le Manix Chibuka wana abalaka pamba pamba po abali bino te. Po abali bino te, soki abalaki bino bolingaki boloba te. Mais to bon biso ba photo ebimasi. Video elakisa yango moko biso te. Mama, yo oza na le passé na yo te. Ah donc wana toza kota le passé. Nalobi yo oza na le passé te. Te mutu nyonso aza na le passé na ye. Manisi Chibuka wana eza ba le passé pe na ye. OK. Oyoki? Mutu na mutu aza na le passé na ye. Même ba pasteur nyonso ozomona oyo okotuna ye nazalaka momeli bangi. Nazalaka soki fumeur de chambre soki nini. Okotuna yo nga nazalaka brigand. Mais Denis Lessie alobi biso toyebi que seul mwana oyo sœur na biso Marie Misamu atiki ezalaka Ruth Misamu. Mais aujourd'hui le pasteur Denis Lessie alobi que aza seul mwana oyo Mama na biso Pasteur Denis Lessi aza na badiarrhée de la bouche na ye. Ye moko azoloba déjà ke napetaka. Moto azoloba déjà apetaka. Ye moko alobi napetaka baplan na ngai. Sikoyo tokolanda moto azopete. Balandaka moto normal. Moto azopete balandaka ye te. Mais babi eza on dirait ya solo babi abota na Léopold alobi na pasteur oyo ya 8e rue wana Léopold Mutombo. Wana lokuta luvunu. Luvunu su nde. Nga navandi quartier moko na ba Marie Misamu. Oyoki banda nayeba ya Marie nayeba ye kaka mwana mo. Babi wana azalaka na poto. Aza wapi? Abomba ye mpo abota ye na Balakisa biso. Video mikolo eza kaka video. Eza video eza wapi? Bokomi mikolo oyo oyo atalaki soki video ya bana Saint Georges akozwa te. Luvunu. Eh, Saint Georges oyo bozotanga na monoko na bino ese ekomi ekomi nini oyo? Frère Thomas. Elongwe Saint Georges ekomi Frère Thomas. Eh. Elongwe lycée Frère Thomas. Te mais makambo ya Denis Lessi wana alobi na nga mpe nayoki mpa motu moko boye babi eza Denis Lessi apetaka motu na ye alobi nani ke na pete motu abengaka yango petase. Oui, mais ata bapetaka mais makambo mosusu alobaka te. Nalobi ye abengaka yango nini petase. Motu oyo bino na Kinshasa ezalaka kaka mai eninganaka pamba te. Eh oui. Libanga mpe eningisaka mai, mopepe mpe eningisaka mai. Te eza pamba te, eza mpona mopepe na libanga ye wana. Libanga mpe eningisaka mai mama. Makambo oyo nazoloba oyo Kostra Notawa ayebisanga yango. Mwana bato ya mama nani? Mwana bato ya mama Gode Makanza. Mama Gode Makanza aboti Kostra Notawa, aboti Christian Mabanga Endambo, aboti Yakadi Endambo. Oyo tobengaka kuna nani? Premier ministre ya Endambo, yaya na bango ya liboso. Mama, mama na bango, mama Gode Makanzi ayebisi nga bi petit avec ozoyoka makambo petas azoloba. Mais petas babi aza na raison et puis petas na le pasteur Ngefa batelemeli bino babi yo na lite ya kanda surtout lite ya kanda eloko ekangisi ye mingi eza mpe bateni oyo bolataka. Ngefa alobi bongo. Oui. Aya kobotola nga tenite alatisa bakolite na ye. Oyoki? Denis Lessi alobaki bateni oyo boolata oyo ezalaka te eza yo makambo ya koloba ya arche azoloba te awa moni ya koloba ya teni mama tout ça c'est du passé. C'est du passé nde nini? Mikolo oyo omona nga mikolo eza kaka c'est du passé. Oyo moto intel alobaki na nga boye c'est du passé. Oyo bobete ayebisaki nga boye c'est du passé. Etali nga te, nga nazotala c'est du présent. Ah Nzambe Nzambe asali nini? Makambo yango ezokoma kaka compliqué compliqué. Toza awa na 4e rue. Dossier ya pasteur Lite ya Kanda ezokoma kaka de plus en plus compliqué. Toloba nini? Makambo nini eza wana na se dossier Lite? Lobi tozalaki ya tolongwa presque 22 heures. Lelo su toza ah banda bakotaki confrontation ezosila te. Lelo eza mokolo ya suka toyoka ke Gombela alingi nini? Gombela alingi nini na nzoto ya mwana bato Gombela? Lelo soki liteya kanda bimi te. En tout cas biso ba comédien tokotika te. Ba comédien mpe bomonana awa te? Ba oyo ya jaloux wana. Oyo ya motema mabe. Yo mpo oza jaloux mpo ye mpo ya comédien. Nga naza jaloux te mpo na ye kolanda moninga na pasi. Ba comédien balinganaka na bamatanga na bamorke. Mutu moko akufa yaya yaya okei boye mpo na nini? Mutu oyo bakangisi awa aza nani? Comédien. Atombolaka drapeau ya Congo libanda. Mais au lieu boyawa tomonana ebele bamona bolingo ya ba comédien ebele baza te. Ebele baza te. Basekisi elongi batonga mokongo. Mikolo eza kaka bosekisi elongi kotonga mokongo. Ba comédien eza kaka tolata tolata uniforme ya matanga. Tokende na morgue, tokende koambome. Soni bika fwambino na mitu na bino. Boza soni pena. Président Masumu sangisela biso ba comédien. Oyo ya Maluku, ezala ya Kipesi, tosangana tosala ba réunion tolongola ba haine. Soki tozalaki na bolingo, mais quatrième elingaki eyinda, ba comédien ti koto oyo nyonso ti kuna. Ntango elingaki eyinda bongo, Solution liteya kanda elingaki emonana kaka le premier jour. Bamisu babi akende prison. Oyo alobi bongo, oyo alobi bongo AVC, oyo alobi bongo AVC accompagné na monoko na ye. Oh. Oyo kaka koloba liteya kanda pusi. AVC accompagné nalobi lokola évêque ya bacomédien mpe ya mokili mobimba. Je suis évêque patriotique. Oh. Je suis évêque patriotique. Mutu nyonso afongolaki mbanga atiaki ha. Avc accompagne monoko na ye. Bolingo eza te, bolingo eza te. Yokanisaka kolata bapantalon babenga yo choupi nde oza na bolingo. O nga nasambela, osambelaka te, okendaka koremplir baba mpo moto ya bolingo. Bolingo esoupçonnaka te mama, bolingo eyebi soupçon te ata mokolo moko te. Bacomédien baza na bolingo te. Bon, petit évêque, je crois mpona lelo tosuka na biso awa, tokocontinue. Tozalaki kaka na baavocat ya antpc awa, baavocat ya NTPC na papa oxygène nde bato toza na bango. Me bango nyonso baza baplateforme nyonso ya bateatre eza wapi? Boza wapi? Luvunu na bino bolekisaka minoko te na batv. Comédien oyo bakangi awa bino 5 jours, ndeko na bino 5 jours na kati ya parquet, bolali bapongi, bozoronfle. Naza na kanyinganyinga na motema, naza na véritable kanyinganyinga. Tozongela baréunion. Soki président Masuma tie ate oyoka ye, tokende nano baréunion, tobongisa bapota ya kala. Bolingo ezonga. Bolingo ezonga mama. Baartiste bazokangama lokola bato moko ntina te, pamba pamba, bato délaissé. Non, tozonga na bolingo. Ezala oza na Mwanda, na Angola, na nini, yebaka ke tozonga na bolingo ya koyokana. Bobosana nanu ye alobaki asalaki, c'est du passé. Mikolo oyo likambo eza kaka c'est du passé. Oyo Bobete asalaka, c'est du passé. Oyo Bobete azosala, c'est du passé. Mikolo eza kaka c'est du passé. Oyoki mama? Papa, mama, tozongela bolingo. Soki omoni deja nakomi kotombola maboko, ça veut dire nalingi na asilisi maboko. Elakisaka maboko ya motu moko ya Wili Musheni koda monde entier. Banyama bandima, bilima bandima, bisimbi bandima, baevêque bandima, bapasteur bandima, ezala baprofete bandima. Wili Musheni muneko pete poshi zoba matembele ya nsima ndako, tala poshi molai ezanga suka, esilaka te na mbongo ya Wili Musheni. Babrike otindaki nazwi na basima nazotonga yaya fondation Wili Musheni. Nagumbamaka mpo na fondation osungaka babola, oza code oyo esilisaka bobola na bandako ya bato. Bagumamela moto ya mokili te. Non, bapesaka ye luzitu wana, luzitu na Bakongo babengaka yango lizutu ya Roki Jibwe.